Mbote mingi bande kubalandi ya telebu vangu. Na libaku mwenye liyekozui ya kukota peza na kati ya bandako wa bino. Na nzela ya ba itandoike na bino. Na tina ya ku minera bino emisyon olu. Bomo ya bando kati na mukili. Emisyon iye buku bandako landa yango mkulu. Nyonso ya mine hii ya posu na nguwa ya 11 ya. Tope shakishi. Nde na mkulu mwalelo. Tozali biso moko te na plateau, tozali awa na moko ya mukambi ya bamondisi sambu ya vamu ya lisanga vamu ndie na bongo bango bazali babiengami na kombo ya tata Ndumbele bazali moko ya lujuma bazali lujuma tweki na kabu ya bamondisi sambu ya efopresi vamu pe bazali mopanzi sango monene ya mboka na biso nde mbote mukambi Ndumbele mbote mopanzi sango mbote pe na bandeko nyonso batu bongo libaku ya bolanda biso mokolo malo. Matondo mingi na koyanola mpenza lisusu na libengisi na biso ya mokolo malelo. Nde na mokolo malelo tokokabola na mokambi Ndumbele toke mopanzisango monene ya mboka na biso na mama ya likambo na biso oyo ezali koteka ya bamama ezali kopesa kotia kimia na kati ya mabota na bango tope kokoso na kati ya mabota na bango. Tumekaki kotambola na ekipe tekniki na biso kosala bankete na moko ya bawenzi ya minene ya mboka na biso. Tosali constat na kati ya 100% ya bamama oyo na kati ya 100% ya bateki oyo bazwami na kati ya wenze tomoni ete plus de 80% ezali kaka bamama. Nde na bongo totini mokunda na mokambi Ndumbele eske bamama kaka bakoki koteka na wenze tope bakoka mpe bakoki kozala po tomoni mingi ete bamama nde balingi mingi na kati ya wenze. Matondo de kompanzi sango motuna na bino na sepelina ya nalongo na bavole mibale kaka ba mama nde bakoki koteka te po batata pe batekaka mais lelo situation ya lelo c'est différent na bisika touti soko zombi na époque coloniale okomona ke ba betabisema presque yonso ezalaki koteka ezalaki ya ba mama te ba portugais bazalaka na ba magasin ezalaka mingi mibali ba belge pe bazalaka na ba magasin lelo na Francobel wana esika bo bengaka Mariano ezalaka ba bisika bango ba loposo pembe bazalaki na mwa biloko na bango ya koteka mingi ezalaka mibali mais tango toye ba mama ba s'adore na commerce juste après pillage ya 91 misala mikufi. Nde ba mama ba monaki kozinga maboko po ba tata bazalaki lisusu na esika ya ko lukela te pe na mwa ntango biso moko consciemment tokabola misala ngo tata zeye komona mwaye ateka mapezete mwaye ateka makayabo ezete mwaye ateka ngubu ezete nde lokwa misala ezalaki te na susi pe wana ba tata ba conscientizaka bakoligoso na bango bayebisi bango aweze mwa mpasi soko bino bozingi maboko biso esika tozalaki kokenda kozwa na suga ya sanzo ezeye konuriru biso le debout du mois lokola ezeye lisusu te kokanga maboko te kota na mwa nzila nde depuis wana tokomona ke role ango ya bamama basadore na commerce ekoma mwa tro etikali pe ezaleli po wuta 91 te lelo misala pe ezalaka kaka te ekelamaka te yango tomoni basi bakoti mingi na mombongo basi bakoti mingi vraiment na mombongo kolandela situation ya mboka na biso ndenge bauti kotalisa biso eske biso tozala motuna totuna bino eske koteka wana pe ya bamama ezali komema mwa implice na kati ya ndako to ezali mpenza kokouvrir tata ndenge abandeke kosalela ezali kokouvrir soko to yango ezali komata po basi bazali kozwa pe mwa conscience bakenda po babokolo bongo bandako na bango sauf biso na expérience etozali na yango tolobaka mbongo ya mwasi ezalaka ngai po mobali aliyaka ngeta toyebi ke bamama mpe mingi balobaka soki ekomi na ntango na bango bazwa responsabilité ya ndako to mpe bazali koteka ekomaka kaka ke loboko moko ekatanaka etikalaka ntango tata bandeke kosala ye alobaki loboko moko te ekomi na ntango ya mama ekomi aza loboko moko mwasi ya mokili ya libebi wasi ya mokili ya libebi ndenge bouti koloba mais tozala motuna etenitokotuna bino tata Ndumbele koteka ya bamama eske na wenze ezali mabe to ezali malamu soki ezali mabe nalingi ekali mpe soki ezali malamu nalingi ekali mokowa mpenza kolingelela biso yango malamu malamu
matondo mingi nde ko mpandisango tuninga pena mutuna malamu ezali mabe ezali pe malamu généralement balinga ka te mota pesa eyano ya oui ou non oui et non to vrai et faux menga na lobi e ali mabe e ali malamu nako nako limbola ingeta nako limbola po nini to lobi to bandina ino na eza malamu to bandina teni wana koteka ya ba mameze malamu par rapport e sika to uti misala ya batata ezeli susute moi ça se décider na kota na kenda ko se débrouiller po na libota na nga po na bana to ko to lala nzala te po mosala mobali e kufi eze apport ya mama na société parce que to zongi na société ya kala ya bokoko moi ça zala ki mosali égalité bazoluka lelo égalité entre l'homme et la femme bazako luka ngona ndenge occidentalisme yango komi mabe mais outa la nuit de temps moi ça sera kana role mobimba zaki ko sala na ndako ya libota soko mobali akendaka chasse moi ça yebaki ko joa Kongo na ye na tongwa ke ye langa moi ça yebaki ko s'occuper na famille adage bolimbi si balobaka éduquer une femme c'est éduquer toute une nation balobela kango femme mondele te balobela kango femme africaine ya solo mais oui na ko bana bande ko balandi balobela kango femme africaine mais lelo moi si ngo ya suis mon kanwa kenda kote ka c'est bien bon to komisi to beti maboko to lobi bravo oye ko renforcer mobali no ko défendre ndako na yo mais moi si ngo soka kei pe na zando langage changé po nini po na wenza kotili kelemba akoti moziki na moziki wana soko kei na mokili inconscience ba komela ka milangwa oki ba danse mususu babina kana moziki oki pamba Oba yaki pamba te kamata ma wana pesa pesi sima yonso. Mwa si alibala ya moto. Sima wana zeko pesa yango, kuna pe ba jua mwa ba liangana bango, yo ba kendakana bango moziki, e komi kotuna era ko yate. E la majorite ya mibali, soko ba zeko salate ba koma ka feble, edikasyon ya bana. Mwa na zeko late lamba yo pesa ki misolote. Lokwa mwa tambo la bolumbo zate mwa na misombeli. E tata alembi. Mwa sa yena pokwa. Alobi na yo soko na bimaki tende na ye na sosoy ba parents ba mibali ba komi moins faible mon salon e botamaki au départ pour ya ko sunga foyer un peu plus tard e komi mon salon yo e ko de stabiliser foyer pela ndela basi yonso la majorité bolimbi si tokolo basi yonso te la majorité abasi yo baze ko teka na wenze oko mona bazalaka basi ya mibali lelo bazonge pa ina bango pe komi kilo soko lagi fufu aze ko talo ndengo zoko kichali kuti ya fufu abitala ndenga ze ko mina mibali mosuba ze ko kenda ko luka to nyike basele bino pe banzembo eh oh to yebi yango to koma ko yoka yango tikala soko na bana tango na koyana poko ze na 3 boules a dwi so romoni tata na bana fine nda ko se gazala mpia ka mama ke bala saki na o ezala ka ndenge wana mwashi ya mesana mwashi ya lelo mwashi mondela fashione a mesanite na sonse ya malonga ya kibomwasi c'est-à-dire azeko tanga bolamu na ndako nzoka tango mobali ya salaka mobali atanga atanga kate po monaka mwasi aje ya ngai mukumba na ngai na komema yango tina suka mais soko mwasi akomi ko joa soko le mosuni atangi donc to lobi eze malamo po mwasi ajwa ki likaniso de part a appuyer mobali mais komi mbeba pe mabe po et yesi ka ko déstabiliser une fois. Les deux ont appelé les sika au bonga qui au soulever qui au soulever qui point ya société traditionnelle na par rapport ya société occidentale ndé ya ngondi mto ye ko bébi sa kenza milinge ya kozaye na ya basi. La société traditionnelle le dit été tata na mama bande ki tata aki kati lana nengo aki adino ki pe azongi ayo ko zwa charge ya ndako na itope ayo ko lesa ndako na ayo ko tosa. Mais na kati ya société occidentale wana ka ndimo le dit tout monde ben miso et loko ye système moko ya parité égalité de droit entre femmes na mibali donc ba monde ki ba ngoba suivi biso ba matisi ko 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 mani ko moko na dino na tina ya koloba ete misala mingi o bino ko ko sala so pe basi to ko ko sala ya ngo si ko wana ndi mte pe bisito et loko nini penza eza à la base
bakenda ka pe chasse te ba chasse pe léopard moi sa koti chasse a keipe a chasser léopard aye na poso kwa mo ba me yango kufa na binote nengwa omoni ba biloko yonge saka nga mo motema sopiso tango na uka ka biloko ya buyi Paul le lobo ya koluka égalité entre égalité des droits entre l'homme et la femme. Mais Zila, autour d'un gars, tu n'as pas senti un maluba. Qu'on en a gâté ou quoi fichier, pas senti un maluba. Moi si ouana, pour y avoir bougé ça, droit naie. Mais ce que tu kei na roi na discours ya roi le Paul de. Oh, il va pesa ba missionnaire. Balobi bo kanga ba goli gosho ya ba indo 9 mois na mission. Kuna na mission bakenda iko sarani mais bangonde ba chosifi ya la femme bangonde ba bimisi moi sur le col organe ya désir sexuel wana mondele na enseignement mondele ya nango et pas ya bangoko na biso moi cha zalaki contrepoids yango kutu déjà na bible ya na bango moi cha uta na mupanzi ya mobali asalema na ete nzamba sala na eta bosa na kayé bongo yue loko moko bimina na panzi na ngai mobali ale ayo kosala mwasi wana yo moto se koloba soto taki na biblia ko mona ke nzamba bosa na ki asalela ki nde nyama mwasi po ebaki ke nyama po botana fo mwasi na mobali nzete pas na parti ya bonengo to ya bomwasi na ya botata tango asali nde moto nzamba bosa na ki sopo ki diba sala ki mwa mingi kolemba asali moto zila na kenda ze biblique. C'est biblique. Quand on est à Genèse, sur 2, et pendant qu'on est à 7e verset, qui est en assez. Au moins, on a un peu de ah, on est engagé carabino, hein. Ingeta, le propos tennis en engage que son enter, on a un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Aïe, qu'on soit mon pandi. Tala kaka, moi, si tu as la kawano bimana, on a mon pandi. On est minime. On est moins important. C'est un miracle. Moi, si il y a ce soir, il y a une valeur. Pour y avoir ça, il y a une zila, il y a une zila. Mais na zongi na motuna na yo, okomona ke bankoko ya bisonde ba yebaki, ntina ya mwasi. Mosungi contrepoids, yango mabali zalaki na ntina, yango société wana, société africaine wana zalaki, soko. Bondumba na mwasi etange makite. Ba dérapage na mwasi ezalakite. Mais bote la société ya parité wana mwasi akomo kenda na bureau. Mwasi akomi soko komi tutanisa ndelona mobali. Koma député, koma ministre. Mais soko mwasi akomi député. Bongo yaki pa fita zaki na. Ndengwa nzinga yaki renete. Bongo kanzi ko kambema ya mwasi ebandi lelo tango mondela ye. Te. Tous les gens qui ont été en Mega, qui ont été en Samba, la reine de Saba. Azalaki, reine qui a été en Bongisa, n'a pas été en Salomon, qui a été en Mandé, qui a Mais, Tokolobanine, tant que je suis moi, je suis député Lelo. Je suis en Kanisa, moi, je suis en responsabilité Lelo. Tant que je suis en Samba, la reine de Saba, oyo bakumisaka. Toujours baba. Tant est-ce que vous avez un sala, reine Nzinga, de Congo Salaka? Nzinga Matamba. Abundana ba portugais, yemoto a déloja bango, ba secteur de Nyosoba, ba portugais ba okibaka. Mais le kola ba bomi histoire na yo, historique ya ba yin de Koufi. Ba yeko la kisa ke, biso mindele, biso, ba soi-disant ba te teko sifilise bino, neto meki ko tombo la mwasi po soi-disant, moto mo yindo akitisaka wa mwasi te. Tango bungisi lisolo na yo, obungisi bokala na yo. Oze mo panti sango. Zwa pe ba kombo ya baren, bato ya kaloba zaraki sa mondele aya. Botu na soto zeko kumisa lelo, mama mabunda komi na parlema. Botu na sika mondela miyela kite, po nini, ren de sabas a la karen. Nanya tchakaye. Teto utaka nabi lembo na biso ya bokondi, na mokila moli mondenge mwasa zeko botama, aye ina bilembo na ye. Ndenge mobali ya botami, aye ina bilembo na ye. Ezalaki na service mobimba, ezalaki ko oriente moto kolande la bilembo. Mwasi ya salawana, aze na succession ya bokondi, akutambo sa bokondi, oya salaboye, e uta nango kala. E bandi na generation ya mondela ina ngo. Matondo mingi mokande bazi na generation, te ezalaki na service mobimba, oyo ebandaye kolande la, basi na tango ya kalapona ko instruire bango. Wana tozo ki penza parti kaka ya malamu ya réponse ya question na biso. Siko na kati ya parti na yango wana ya mabeto moni ba mama mingi
oyo bazali koteka na wenze bakomi kosala makambo bo elongo banike bakomi voir même kotika batata na bango na kati ya ndako kotokozwa batata libanda bakomi nda lolenge oyo bolobaki keya bamakeleba donc bakomi kosi comporter bien te bazose méconduire mpenza siko na ntina ya bamama ena nini kolobela bango nini bon na ntina ya bamama ena tolobeli mokili ya inconscience bato babungisi conscience omoni mabeze ekodomine lelo soko jwiba na mibale ya mikie otyeli bango wana lipate ya kudya ya mama wana elisatala nyoka je mapele bana bakoboya soko tindi bango na jata tata na mama basali yango ya solo mokili ya libebi mokili ya libebi bana baboyi masano ya bomwana ya mbula na bango weze kobala na naki bomwana na bango me baponi masano ya kimokolo ya mbeto ndenge moko na ba mama wana mokili ya libebi fo babungisa kaka objectif il y a deux parts. Objectif à deux parts, il y a la Guinée. Tout ce qui est d'abord renforcé, banda pour l'abisso. Tout soutenir l'éducation. Il y a banda, babé la kwashor korte. Mais le kola mokili ya libebi ma baisé pour se développer plus vite que bolam. Tango ba keikuna, ba développer kaka, ma bé. Tout ce qui est d'abord en alike l'embate, et ça la nini. Zalana montono moko tse la koli ke l'emba, wakuna andako bi ke tata komi, consommation. Alandizi la wana. Tout ce qui est d'abord mama wana, mokili ya boindo. Moi si abi magana mibali mibalete wana na société africaine société ya bokasi ya bato moi si abi magana mibali mibalete moi si ayebaka mobali na ndako na ye alibala akokufa na ndako ya mobali nepe na mobali moko na bomoi dommage tango bato balingi ba calque to calcaka mal to calque nini to calque société oyé ko détruire ba valeur africaine atondo mokani ndombele na koyanga na penza na ibingi sina biso ya mokolo ba lelo to dikete bozaki penza ya mingi ya koloba kasi televizion lokola ezali ngonga toko lukata to luka kopesa bino misusu invitation koyamba na nsima mpona kocontinue sujet na biso ya mokolo ma lelo nde na bongo émission na biso ebingi penza suka topesi bino merci na koyambala invitation na biso na mokolo ma lelo tolobelaki mingi koteka ya bamama ezali kotia kolongola kimia na kati ya ndako to pe ezali kotia kokoso na kati ya mabala nde tozalaki biso moko te na plateau tozalaki na mokambi dombele oyo bazali moko ya mokambi ya bamwangisi nsambo na kati ya religion programme bayanolaki na mituna na biso mituna ezalaki ya biso bien ezalaki ya bango mpe na tokosukisa na koloba ii koteka ya bamama ezali nango mabisi ezali mpe malamu te kasi ba mama toyebaki ntango tozali kokende koteka tokoka bongo na koyeba komibatela kobatela bateka nde marchandise tokende koteka nde biye oyo tozali na yango koteka mpona koyeba kozonga lisusu kosunga ndako na biso mpe kosunga batata na biso nde tokutali na mbala ya nsima matongi.